sengo bolingo epesemela bato nyonso sabasala efor pourkoi masonga nazosala epai na yo eza sans effet mpona rekote deceptio na nyonsonga nasemi na nyonsonga naloba na nyonsonga napesa alibongo mo président kosala bosoba te epai ozali kokende epai na nga ozali princese ya motema na nga mobima kuna kozala luka te ozotungisama mingi bamoye mpe bagaranti ozofutela nde bolingo Gisele Bambela Magi Otenesi bolingo kozwa ya ndambo isengo ya deuxième mito sala ozongana esikoyo na pasua yo neti ange epai na nga ozali madame epai na nga oza kopine epai na ye oza lotrela epai na ye ozali makambo olingo na yo ezosalanga mpasi maloba nyonso ezali ya kolela yo ozongelanga ye esengi conscience naturelle eleki makasi ya bato osambo na nga mongo agenu ya nzambe abimela yo ayebisa yo zumba longola bimelaki na maria alobi okobota mwana ya nzambe ebele nasali yo nini sherie moka moko te na mokili ya nse ezala na ntango ekokende na 150 boyo olingo lele komi okende na ntango olingi moto na yazala na ntango omoi eza se moko osalela ntango olinga na kobala na ezali na nasali yo nini sherie moka moko te na mokili ya nse ezala na ntango ekokende na
le photo. Olingo lele komi okende na ton. Olingi moto na ya sala na ton. Omo yeza se moko osale la ton. Olinga na kobala na ezali na ton. Se konsa resteront ses mes doigts vigifs. Mamie de RTNC.